beletango yo nazali kukamwa ngana zwani mdika muna metre mbungu vena luntadena nake kufunda na terminali na tangu na kale ku salama te epi sika bana to ibi mukana nzambe te soko to iba ki mukana manzambe ndena ku kufunda luntadela te u vena funda metre mu pamba tenga na zalimu ndimi ya zalimu ndimi malamu ndetu trouver solution na problem eza la grave ndenge nini yokana na letete kasi sika sikawa na azali kukamwa bandimi esika bino batata passer bozali bote bandimi na biso e bandu kupesa to bandu kusala marche arrière complication ezali kuya to busana te to tungi lingumba suka te yo na ngai tuzala kutunga lingumba elimu santo kasi obali kufunda kabaninga oko kufunda muninga te muto azali pakanu ya ya solo esika bwa soko keina to kana boyo ya kuchola yo lungwa na nzambi na yo wana ah wana ndele ta kukatela bino dikamo me soko mundimi na mundimi bo bande kufunda na kana tribunal banda tangu wana bozali disusu bandimi te na moni bino bo comprendre role na bino te or ke yo zali muinda kutia ngona sena mesa te ya ngwana ndeto sala ke surveillance po ate vraiment e mwana ka biso ende ezali inspiration de Dieu tout ce que nous avons fait au sein de l'église c'est vraiment par inspiration soko boyote de yango de kufaki kasi o moni to sali musala mo surveillance lelo okanda wapi ok kutra ba surveiller na biso izali donc di boso mundimi oza la chrétien convaincu na musala mo yo pa mate izali passe soko o ki di bonde na kupesa kana minuit maître mbungu kutala kana ngamba na bala na lere midi kuna na mukoto pa na bino ba surveiller soko bo kwa kuyiba yango ndebo zana makasa ndenge mususu yango na papa surveiller musala na yo ezali musala mo ko munene ezali musala mo ko munene soko tutali na batu mususu baba surveiller ya bazali soko mtu akufie yo mukolo mo kufe tata okenda kukuta na surveiller mo ko kuyamba yo kuna azali ka ndenge yo lataka ndenge wana kakasi ya yebi labe ndenge mususu donc musala no ezali musala ma papa te na lubaki yango lobi ngai na mimone nazali ta mfuma longo a surveiller azali mtu pamba nazali mundimite donc oyo musala na yo musala na ngai musala ya masala musala ya nani ezali musala moko tokani donc sikawana bwaka yango.